Et voilà, bonjour, bonsoir partout ozolanda biso grâce ya WWRD Congo Info. Nayebisaki bino ke na kodéplacer mosika ya Maroc, place toza résident na mboka ya Mohamed 5, Mohamed 6 oyo aza na pouvoir sikoyo, mpona koya Congo mpona kokutana bastar. Ntango nalobaka bastar, ezali bastar oyo partout na monde entier baza na besoin na bango. Bana poto partout bazali bazozela Léon Mboma na Autriche, tobosani te Thierry Ilunga, tobosani te Fabien de Bilto na kati ya Bruxelles place bazali. Nayebisaki bino selon bademande na bino, parce que nga nasalaka selon bademande. Soki boyebisi nga te zwela biso un tel, nakozwela bino, zwela biso un tel, nakozwela bino. Toza na cardinal. Cardinal, bonjour. Bonjour, l'homme sage de la presse africaine. Ok, naza ye moko te na plateau na ngai, naza na manager na ye oyo azali mokolo ya flat oyo tozali na nkombo ya Via Nova, papa na biso Afifi, Afifi Mondeke. Papa, bonjour. Bonjour, bonjour Nayo, bienvenue na RD Congo. Merci. Naza na kati ya plateau na ngai na cardinal. Boyebisaki nga na yamba cardinal. Cardinal, pour le moment poto nyonso bazozela batala ye mpe bazotala ye partout. Lelo tokomeka kodécouvrir, toyeba cardinal. Boyebisanga na bademande ke cardinal azosigne bamusicien ebele, cardinal azomanke mpe barespect ebele, cardinal ayembaki mpe na Papa Wemba. Cardinal, lelo Papa Wemba atiki biso, cardinal vie na ye ekomi ya cardinal. Boni sango ya mouvement? Parce que namoni na nsima wa groupe nyonso eza complet. Wana omoni na basoda makasi, bagénéral oyo la princesse ya brigade Ngumba ye na bango. Bomoni basoda makasi baza na kati, et puis mouvement mobima, brigade Ngumba complet, la président Blaise baza awa. Toza na basignora bagrao avion de guerre, espoir de brigade Ngumba, toza na bavivan sal. Donc ndenge omoni babelle chéri baza wana, omoni bacho na mbonda, omoni baviolence, et puis ozwi ba pigeon pigeon doda. Donc baza équipe complet, équipe complet quoi. Ok, cardinal, yebisa biso na carrière na moke, ndenge ozonga na nsima. Bato bazolanda biso na poto oyo bayebi nano cardinal te, nayebisaki bino, nasignalaki bino ke tozali na papa na biso Mondeke oyo aza responsable ya boîte na biso oyo ezali Via Nova, oyo ezali na kati ya Kini. Partout bana poto, so bolingo découvrir ba place oyo totourne émission, osantika classe, tokosolola na ye mpe ya koyebisa biso place boîte oyo ezali, place kitoko oyo ya kolala, kotia motu sans bangungi, sans poids, ti okozonga malade ekozwa yo te. Cardinal, bete nano bato bazolanda yo, bamoni yoka mbala moko cardinal abimi mpe kobima nango après kaka liwa ya Papa Wemba. Cardinal abanda wapi mpe lelo oza wapi? Complexe kaka ya bacongolais africain, kobima osala boye, nayebana, asala boye. Non, nous sommes, nous tous, nous sommes des musiciens d'Afrique, nous servir une nation quoi. Artiste musicien congolais cardinal, 31 ans expérience ya mosala miziki. Vu que nazwa chance ayoko kolela mwana te, abundaka ndeke ndeke, boxer kao komeki okwei quoi. Lelo tozoloba ke 31 ans ya kobima mpe te, oyokani mpe te, obimi te, obimi après Papa Wemba. Nayebisa yo ke non, bango nde bayebi na bima te, mais nasala biloko lokola bavocal yoyoyoyo maiwanga iba maiwanga. Nasala biloko lokola na Kongo mobina boboloko na beleka na shirin samu wangoloko ezali nzembo ya président Rafa Bunzeki, que son âme repose en paix, akufa na Brazzaville. Napesa petit na ngai Thomas obengaka Kérosène, c'est mon fils. Mwana oyo nga nazwa, nazalaka na ye ti ya bima. Donc nayebi te kobima yango balingaka nini, œuvre d'esprit nasala banzembo. Ntango nazoloba kobima, kobima eza dans le sens ke obima ndenge ye baFally babima na porte ya Kofi, ndenge baFerre babima na porte ya Werra, c'est ça kobima ngo nazoloba. Na Congo bolingi kaka moto nyonso azala graine ya motu. C'est chaud, petit na ngai exaucé, c'est chaud. Moto efo abima na nsima motu wana nde selo mbongo ayebisa ye nga ke moto abimaka na nsima motu David. Nga nayebisaka yo, nalobaka nano bajournaliste nyonso ya mokili mobimba, parce que moi, suis l'artiste international. Naza artiste ntumeli mwa mosika te, bayepa mosika te, naza artiste international. Nasalaka musique na nord et puis naloba disque nanga de chant moi loba bimwa bimwa, on ne répète pas bien, répétela bien, répétela. Kozanga bato nazalaka na bango, bamusicien oyo lelo naza na bango, na bandaki bango bazalaki mike, basenior bazalaki bandefu te na mbanga responsable. Donc nazosala musique ya projet, vu que nazwa facteur chance te na bagroupe ya bato, nazala graine ya motu moko. Bagroupe nini? Ntango tozoloba bagroupe, bato bazolanda, bato omoni, bato batala biso baza bato ya monde entier, po tokaka te monde entier balingi. Tozokende malemi malemi, nayebi yo ndenge ozalaka. Naleki epai ya président Niki Jo, Dynamique ya Chat. Esimba te. Oyo bayebi, non, ezala kosimba to kosimba te, c'est autre chose, parce que moi, je suis responsable de 11 enfants. Aïe. Nakende kaka matolo mpona lesa bana na nga. Non, Cardinal aza artiste oyo moto esalaka yango. Nakoki ya bajeune, soki omoni osala musique esimbi te, yekola métier, ata mécanique, ata chauffeur. Na nzela na Non, nazoloba bajeune, nazopesa les champs de mort, bana bacontenu yango na kati. Nazopesa bajeune conseil. Omoni mboka, Congolais bakomaka bakasa kwanga na porte ya ndako na yo: "O mokonzi ya mboka aza wapi? Gouvernement eza wapi?" Non, yo moko d'abord obongisa ndako na yo. Nga mpe bajeune teyaka nango les champs de mort. Pas mort, elobi on ne travaille pas, mais travaille là, travaille. Parce que biloko baloma makasi aza mpona tikalaki nayeba ye aza ndenge kisiliki ntonza na afrontaka danger, na respectaka bato, me na bangaka bato. Nazoteya bajeune, bajeune yeba eloko ozosala esimbi te. Mais yo kosalaka esimbi te, puisque nga esimbaki te. Écoute, le problème, c'est quoi? Tu sais, nalingi na baloko répondre question liboso pose ngai na répondre. Naya lisusu na disque na n'importe cardinal nauti wapi, 31 ans d'expérience, et puis bagroupe ongo natamboli, curriculum na ngai, CV na ngai, natamboli lokola badinamike cha. À l'époque toyeba zimbuka owangako yeyayo, zimbuka owangako yeyayo, atakonatambola na makolo otukaka o nazali wana. Oyebi te, Angele alifana ya na biso, Angele azali kotambola na vélo, moto na vélo, bavie oyo cadre wana. Et puis époque wana, tanto oyo ezomona bamusicien lelo bazalaka bana baza na poche, bali babeli, mais nga nazala. Et puis tolongwe wana, oyo yoka tokolanda Daniel, tobeti na mouvement moko. Mouvement nini? OK Jazz. Oyo bayemongo ya fe Lwambo Makiadi, nga na ke Lwambo OK Jazz, tosali album Lwambo akende atikela biso kaka yo engai mwana Lwambo Franco keda. Époque wana, tala, omoni musique na Congo, il y a des jeunes baassassiner musique congolaise. Alors maintenant ngai nalingi nandeke mpe kososolisa bandeko to comprendre eloko nini. Eloko nini tokocomprendre? Parce que ntango ozobaki baassassiner musique congolaise, nani assassine yango? Na génération nini? Génération ya baWerra ou bien génération ya baFally, ya baFerre, ya baLacoste, ya baFabregas? Pourquoi bino bajournaliste bolinga bakanga bakoma bato oni bato bazobomisa bango pamba? Tokotanga bakongo parce que eza bato bosala mosala moko. Adolphe aregretaka parce que osala eloko moko ke oza ingrat devant Adolphe Dominguez. Ya na ngai Adolphe Dominguez, nayebi barespect nazala bango epa na ye, na respectaka te na wana, parce que moi, j'étais, nazalaki cofondateur Wenge Tonatoni. Ntango basecret mosusu eza caché, tolingaka te tobanda ko omoni. Le problème, c'est quoi? Un leader na groupe, il faut quand même bagage ezala, il faut azala net solide. Omoni na groupe tokangana. Adolphe aza net? Non, nazokende question otuni ngai. Ya na ngai Adolphe Dominguez, nazoloba un leader esengaka net solide. Kozala nini? Bato bayaka pembeni na biso, baleader, il y a des gens mosusu bayaka po anuire yo, mosusu bakoya po avanter baplace na ye, tu vois? Yo kati bato mosusu bayaki pembeni Adolphe Dominguez, bayaka po balingaki Adolphe Dominguez. Boyokota ye. Ezala parole kote ya nasa ayebi cardinal azali chanteur mpo ya bati na podium ya Maison Mère à l'époque. Ndenge na etese ya Maison Mère, Maison Mère amamema mbeto. Baboya yo. Zela, pardon. Non, écoute, écoute d'abord. Okende jour mosusu osala émission ya nanga na Noël, ya Noël. Kende jour mosusu osala émission ya nanga Noël, otuni bateste ya basamba kaya nga nasala badar na ngai po vie abanda illusion ya ya Noël. Banda makambo wana kala, nga na bati na podium na samba ya Noël ndenge nanga Serge Mabiala. Ozoka bachanteur na maison, ozo bachanteur Serge Mabiala, bachanteur Imasanga Bakaza. Banicodème, Batade, Héritier. Zala biso parole, zala yo ntango maison mère ya lobi to maison mère oyo wana na baleki na ya ye. Lilu. Écoute, pardon, nalingi kobomisa bana bato, tika bango bana mike. Nasala fimbo te, bakoka fimbo te. Nalingi tangela ngai bapapa Rocher, tangela ngai ba grand père Benz, musicien mboka, tangela ngai tangela ngai babebe na chanter na musique. Tosala eza na université, eza na maternelle. Alors toyo comprendre bino na presse, bocomprendre bolingaka ofutelaka mwana maternelle minerval, ole ofutela mwana université minerval. Bon, mwana maternelle akokoma na 10 ans te, akufi na ye, mais mwana université akoki kosunga libota na ye. C'est un peu ça. Ataliki na bango. Bino oyamba cardinal. Cardinal ye akoya mabe, nga mpe nakoya mabe. Nasalaka émission ba pasteur te mpo naloba alleluia amen. Nasalaka émission oyo nayaka vraiment ndenge bayaka. Cardinal, yebisa biso relation avec Papa Wemba, parce que Papa Wemba aza moto oyo alingaki yo tellement trop, bosali eloko mpe na ye ensemble, lelo ebimi te, Papa Wemba atiki biso. Relation na Papa Wemba ezalaki ndenge nini? Parce que ozalaki na baporte ebele, fallait obeta, obeta pa baKoffi Olomide, obeta baporte ezalaki ebele, obeta, mais oke mbala moko na porte ya Papa Wemba ya Molokai. Ntango nauti Afrique du Sud na ye, nazalaki na émission moko na côté ya ekoma Hotel du Fleuve. À l'époque ezalaki na chaîne moko ya télévision eyeleka. Le temps nga nazopasse na télévision mpe nazalaki na Afrique du Sud, ezoleka. Alors nalongwe na plateau, fo naya na régie na récupéré DVD. Ezoka papa azalaki na kati ya régie. Maintenant, ntango nazokóma na vitre wana, ezalaka na sentir déjà que non, bureau na ye balakisi mosapi ye wana. Nasali kaka bureau ya papa aza na kati. Alors nasi na respect fiki icône ya rumba congolaise, faudrait que nalongwa place nazalaki, naya kosaluer papa esalaka. Alors ntango nakoti, na salue papa: "Bonjour papa." "Ah, bonjour, osali clip na mboka nini?" Ngabi: "Na Afrique du Sud." "Non, je sais, na mboka ngabi na bureau ba." "Ah non, ça va." Nde sika tozwaki na contact na papa. Alors ntango nameki koforce Boxer Kao oyo nasalaka genre legolo Boxer Kao, nameki oyo bobebana producteur na oyo bobebana? Te, tobebana te. Oyo c'est quoi, Jean René Golo, pour moi c'est mon grand frère à moi, mais na makaba production, fo oyeba yango ndenge ya nanga Fifi Mundeki te. D'abord, avant d'encore avancer dans moi, explique biso dans le disque yango esimbaki pourquoi. Ok, bafruit du Mais sud, nazo bapesi yo baclip ya bien, ovoyage, babillet, bahotel ya bien, bahotel ya bien oyo olalaki, mais disque esimba te. Tandis que lelo baFabregas, bana oyo lokola barobino nde ozobenga bango bapapa, yo oza papa leki na bango, mais barobino bazobeta, bazobinisa kini, baFabregas babinisa kini, mais yo na 31 ans ya carrière oyo osali mpe producteur adéplace yo, oyo bamisusu bazwa chance nango te, disque esimba te. Bachan ya mabe mpe producteur ayebi mosala te. Côté texte, ekoki koloba na yo te. Banzembo mosusu bato mosusu balekisaka na télévision wana, kosala banzembo moko wana, nasala yango 75 chanson na journée moko. Leader. Oto esala. Papa lunette. Tika na tiango likolo ya 600 euro. 600 euro, tobeta masolo ya 600 euro, parce que première fois namona musicien aya na chaussure. Nayebi te oyo Kester mpe Kester, chaussure nde mpe ebungaki, toyebi te place ekenda. Finisa biso nono, esala nini ke disque emosimba te? Problème eza nini na production? Omoni, dernièrement nazalaki na ya na nga Fifi Mundeke, atalisi nga baparamètre ya production. Mon frère, naye comprendre, il y a beaucoup de gens na mokili oyo bazosaka na vie ya baartiste. Eza na moto mosusu azaka impressionniste, aza na mbongo na ye, alingaka azwa musicien ayembela ye nzembo, olie apesa ye conseil nde ya Fifi akopesaka baconseil, abandi kopromettre ye ke production. Mais oyo ke mpo na ye aza na besoin bayeba ye kaka ete alimité na ye wana. Alors maintenant, suivi nango eza te. Neti Jean René Golo, nakei Afrique du Sud, non, ça va, afandisi na hotel ya bien na Métropolitaine, affaire voyage nga, nakei Sun City, nakei na Royaume de Zamunda, esika oyo Michael Jackson atika chambre, esika basala film ya Everest na New York. Nga nakomi yango, c'est grâce à Jean René Golo. Nakozala ingrand, tu vois. Alors bambongo wana perdre wana, nga nakomaki na souci nango arécupérer yango production. Mais nzoka yaya atiaki ne kaka mbongo, bayoka Jean René Golo abengisi artiste awa, mais suivi nango ezalaki te parce que Kavina, tokende, memanga maleli, memanga mwa maleli, toko tofe comprendre bato awa na biso na télévision. Tobosani te nde toyebisa bino, tozali na papa na biso Fifi Mondeke, aza mpe na plateau, tokoyamba ye tout à l'heure. Cardinal, moto abimisi bambongo na ye, c'est ça production yango wana. Comme moi j'habite au Maroc, na résident na Maroc, nazwi mokanda na Maroc, mais directeur de sa programme ayebisingaki: "David, okitaki Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire kozwa corps ya Papa Wemba, akufaki tel jour, okitaki okosala événement." Donc je dors pas, nasali 2 jours ya kolala libanda na pali mpe. Donc j'ai fait mon service. Yo bafe déplacer yo, bapesi yo na mbongo, bapesi yo na makoki, na hotel ya bien, na baclip ya bien, banzembo esimbi te, disque esimbi te. Ozo comment koyebisa producteur ke producteur aza bien te? Écoute, pardon, tochangeaka baparole. Ou bien totia yo na JDT bwa motu moko, parce que JDT, c'est comme ça. Nayebisaki eke JDT dernièrement, ça fait 2 jours, aolanda nga mpe aotala émission, nayebisaki eke JDT bazopesa bamoyen pa Serge Kayembe, mais ozokoka kosala production te. Likambo moke, okimi poto, moi moke akimi, okimi poto. C'est ça oyo mpe esali mpe epa na yo. Papa, ntango nabandaki masolo ya Mesa, je crois ero elongi na classe na papa leki na bango, nabanda bango kala. Biso mpe. Nazoteya bino, boteya musicien oyo batikwa mosika, batekwa mosika, po bozwa te ya koconseiller bango. Po neti nga musicien patron boye, ndenge naza boye na plateau, musicien patron, nakangaka basuki te, j'ai 11 enfants responsable, j'ai tout fait. Leader. Nazoloba ngai, ntango ozoloba 11 enfants, ozoloba 11 enfants, est ce que boto mpe Papa Wemba lelo aminisi Amazon ngambo, abotisi basi ebele na libanda, vie na yo lelo oyo bakumbi ye. Nazalaki kuna, nasali émission na tombe na ye, tozwi ta kosolola na Amazon. Lelo oyo Amazon amemi ngambo mpo bana libanda babimi. Yo ozobeta tolo 11 enfants, nandimi te. Mwana moko mpe ya mwasi toyaki nana, nabosani kombo nani, eza na plateau na otanga yango tout à l'heure. Mais omoni teke elobi yo okufi, omemisi mama ya bana wana ngambo, ndenge ozoba 11 enfants, ndenge ozokumisa. D'abord esalaka nini yo musicien obota ebele? Eza domaine na bino. Nalingi mokili ecomprendre makambo ya musique et puis makambo wana ekobota, tokoyamba après. Voilà. Bacomprendre domaine. Cardinal abima, nayoka kolela ya mwana te. Cardinal aza grain na motu te. Ozoloba na Ferre, yoka kolela ya mwana eza, ozoloba na Ferre, ozoloba na Babilombe, ozoloba na Lacoste, ozoloba na Sele, ozoloba na, yoka kolela ya mwana na ajani na kati. Nayebi te soki ocomprendre makambo. Sikoyo komotangela nga bakombo ya bato neti baya baninga na nga, neti biso bacamarade na nga. Bamaleki. Bangaka motu tala fontaka danger soki moto asakani richesse oyo ya ngai. Et puis nakota makambo oyo petit babankaka bavie wana, akota makambo te, akota motu na kodiscipline. Vino nani? Yo na Kofi boyokana te. Vino nani? Yo oza su na vie. Natangi nkombo ya motu te awa, naza kombo ya motu te. Otangi meme nkombo ya leki na ngai Ferre, natangi nkombo na ye te. Petit ya motu. Alors on dit non, pardon, omoni na cardinal na fontaka danger. Pesa biso biti ya disque nde esimba te, ya Fabregas esimbi, ya Robino esimbi. C'est ça nga nalingi yango. Production esimbaki, mbongo esimbaki, bapesaki yo bamoyen nyonso, disque esimbi te, banzembo mabe te. Ndenge nalati mpe boye esimbi te. Plateau, avant nakotisa yo, tozwa estile moko ya mokie nanu ya plan ezoya. Nini esalaki disque nde esimba te? Yango wana. Tolongola Ancien Testament, tokóma na Nouveau Testament. Oui. Parce que na moment oyo, mon manager, c'est Afifi Mundeke na Via Innova. Ancien Testament là-bas, Nouveau Testament, 600 €, 900 €. Tolobela masolo. Papa atiki nga responsable ya makambo. Papa oyo batiki oyo responsable ya musique mpe ya sa. Elamba esengaka nzoto. Merci. Tangelanga bamusicien. Leader. Et voilà, toza branché sur WWRD Congo Info ya César Ngadi, grand prêtre. Nayebisaki yo tokosali te. Fabien de Binto, place azali, petit na ngai, Junior Mundeke, place azali, Alasa Matundu, place azali, mbote ya trop. Tokotisa nanu cardinal na kati ya plateau parce que alobi mingi. Maintenant todécouvrir ye te. Bana poto balingaka bamona. Allez papa, mema biso na eloko oyo abeti mikolo oyo nano ebimi te, ya ve na biso, grand frère na biso, papa na biso, Fifi Mondeke, na kati ya boîte nepla. Tozali na Via Nova. C'est parti avec petit na ngai biso, toleka. Nalinga na motema na ngai mobimba, Afife Mondeke, tu es dans mon cœur. Okolo mariage, Roger Mondeke témoin ya libala na biso e Tina Rose, mama bolingo na mipesi epai na yo. Kiki Toto tontons, les tontines, biso nyonso toyebi ke tozala na mposa tozala ba news, ba information ya mboka, que ce soit RD Congo Kinshasa, que ce soit Congo Brazzaville to ezala Angola na Luanda, tolingaka toyeba makambo nini ezosalema na mboka. Mayele wana epesami compagnie se moko, Sepela TV. Sepela TV ememela bino ba image live ya mboka Congo Kinshasa, Congo Brazzaville mpe Angola na Luanda. Baza wana mpona kosepelisa bino. Babi tokosuka wana te, kaka live ya mboka te, mais tobakisi mpe makambo ezosala na mokili mobimba oyo eza ya bana mboka. Donc la diaspora congolaise, la diaspora angolaise, la diaspora ya Brazzaville, na Sepela TV bokosepelisama, na Sepela TV bokozwa réponse. Maintenant que boyebi eloko nini Sepela TV ezali, ne tardez pas trop longtemps. Bocontacte biso lelo, comme ça bokozala décodeur na bino le plus tôt que possible. Promotion na biso ezocontinue, temo bosepelaki nango mingi, 115 livres pour le décodeur plus 6 mois ya ofele. Maman sepesa papa, papa sepesa maman, bana bosepesa baboti. Bosomba box na bino ya Sepela TV lelo na 115 livres na 6 mois gratuit ya abonnement. Du nouveau dans Sepela TV, eza Télé Congo ya Congo Brazzaville et aussi Zimbo TV ya Angola. Donc boya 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 ebele. Olandi oyo eza te kabeti yango na studio, omoni na miso ya bino kati na yebisa biso plan oyo makambo obeteli yango nani, omoni lokola obeteli yango mpe na biso. La vertueuse, mwasi oyo aza na lisumu. La vertueuse, mwasi oyo ayokaka mobali na ye, mwasi atosaka mobali na ye. Mpo lelo mobali na yo alobaki asalela mwasi na ye nzembo, tozala mwasi ya botosi. Omoni eloko oyo nazosenga bandeko na mokili, bwania. Omoni, ozala mokonzi ya mboka, ozala petit peuple okonaka ndunda, biso nyonso tokozala na morgue. Lolendo na ntina te. Ntango na kotoya bato oyo baza na bakompani na mokili oyo, mais ntango na kotoya grand frère na ngai Afifi Mondeke, c'est ça que simplicité ezali. Et puis souci na ye nini? Ya kocoache bajeune oyo ye aza nango. Aboyi un jour akozala te en vie, akende na mayele wana nyonso, peut-être apesa yango bajeune. Ndenge mpe nayebisa bajeune, sepesa. Tala, omoni, ntango ozoloba nanga biloko awa, yo kolela mwana graine ya intel intel Yoka intel. Kolela ya mwana, ntango ozoloba yango bongo, ozozongisanga toujours, parce que yo moto ozotumbola nga. Ntango ozoloba ke yoka kolela ya mwana, nayebi te so comprendre ke nga asala émission ya mike te, ke oyo eza ke nazobanga invité na nga ou bien naza na complexe invité na nga. Ntango ozoloba yoka kolela ya mwana, yeba ke monde entier bazotala yo. Ferre, Fally, Koffi, JB, Wera bazotala yo, bayebi ke koyoka kolela ya mwana, ozoloba na bien ke ozoloba na Lacoste, ozoloba na Ferre, Papa Leki! ozoloba na bango, bamabia na bango nyonso. Leader! Ntango bango baza na problème ke na bamusicien ya clan Wenge, yo na bango boswana, oza na problème? Nga naza leki ya Werrason, naza leki ya JB na mokulu. Donc leki bayaya nyonso wana ya génération ntangaka wana. Papa Leki! Bana nyonso babimi mpe bayaya wana bakobenga ngai papa leki. Papa Leki! Papa Leki nano ayokani te. Soki papa na biso Fifi Mondeke asali makasi, okoki koyokana, mais bana wana ozoloboya bango bayokana, babima déjà, monde eyebi bango. Zela papa, nazwi ya na ngai gouverneur André Kimbuta, napesi ye mbote otazali bayebana na yo some bayebi André Kimbuta. Gouverneur. Gouverneur, mwana na ye mpe petit oyo nani? Patrick. Ndenge asalaka ani na ye, Patrick, bayebi ye, nayebi ye, aza mwana ya gouverneur. Yebisa ngai, Patrick, ndenge aza wana, komanke respect epai ya leki ya gouverneur. Leki ya gouverneur baza na mbongo ndenge moko na gouverneur de la ville. Écoute, explication ya claire, hein? Leo sommet ezali leki ya gouverneur. Ozwi ndeko na ngai wana, nayebi ye nani nani mosusu wana, leki ya gouverneur. Mais lokola aza gouverneur te, bayebi nde gouverneur ya André Kimbuta, bayebi mwana na ye Patrick. Mais mokolo moko te Patrick na respect azalaka nango akomaki papa leki na ye. Quoi? Bien sûr. Papa leki akozala ndako ya manzanza, papa aboti bino, aza na 12 étage, mais akolongwa jamais papa leki, ata azanga mbongo. Papa Leki! Leader! Leader! C'est chaud, c'est chaud, c'est chaud. Avant nazonga, avant séjour na biso na Kini esila, tokoyamba ye sur deuxième tour. Na passé na côté moko, nazali na responsable ya plan oyo tovandi. Vedi bomoni plan oyo ve na biso, papa na biso Afifi Mondeke. Papa, bonsoir. Bonsoir. Est ce que komona cardinal epa oyo ezoloba nini? Cardinal azali nazomona mwana suka Papa Wemba oyo asali album ya suka mpe na Papa Wemba. Yango C'est pas donné à koloba lelo yango moto epesi motu makasi. Cardinal akomi koloba trop na tele, mona te bakomi koloba trop, azomaki bato ba respect. Cardinal azoboya motu nyonso meme oyo bayokana liboso nde parce que asali clip na Papa Wemba, afandi na Papa Wemba, mwana suka ya Papa Wemba. Yo en tant que manager na ye, nini okoloba? Mais komanke bato ba respect, nazo comprendre te. Azoboya bato, azoboya bato ko bafali, baFerre, baLacoste. Non, écoutez, wana eza querelle oyo ezalaka na kati, comme on dit, le linge sale se lave en famille, entre baya na baleki. Eza ndenge banzungu mibale etutanaka, se eza nango toleka, ozomona réalité moko ezali, aza na privilège et que clip ya suka Papa Wemba eza neti baoyo bayembaki na Michael Jackson ya suka. Ya suka, c'est-à-dire que ezali album moko ekobima oyo motu akoproduire yango azwa na privilège makasi, parce que nayebi te soki son eza na kati ya nzembo wana. Donc il est question et que nzembo wana bapirate yango te, ekobima en bonne et due forme na son ndenge esengeli. Boyebaki bino moko ke na clan Papa Wemba eza professionnalisme, ezali blague te. Outi koyoka nzembo na Vertueuse, ezali salsa, oyoki bakonga eza na kati, eza blague te. Nalandaki un peu ndenge bozosolola. On dit toujours que kokende liboso eza kokóma te, chaque chose à son temps, mais talent eke tokomeka koexploite yango. Album oyo erataka eza ebele lelo, disons-nous vrai, wapi bamusicien congolais oyo baza koteka baCD? BaCD ezotekama te, eza vérité, eza mpe soni te. Soki oye na boîte neti ya biso awa, toza koprivilégie musique congolaise. Pourquoi? Tambola na baboîte nyonso na Kina awa, c'est la musique nigériane. Musique nigériane ezi nini? Basebene ya Zaiko, basebene ya nini, yango na exploite yango, parce que bamusicien na biso baza kobouger plus na baconflit ke kosala travail de fond. Alors cardinal azosala travail de fond, baconflit totiango na pembeni, oyoka son, oyoka musique oyo eza kobima. Ok, est ce que ozosanti te ke en tant que responsable ya boîte oyo, place boza bana poto, j'espère que bobengabenganga mingi mpo boyeba place yango eza wapi, awapesa bino adresse tout à l'heure, ozorisque te kotia bamoyen no ange, bambongo no ange, kolekise na batelevizio, koproduire ye, kopesa bamoyen, alala bien, alamuka bien, parce que vie ya musicien faut alala bien, alamuka bien, azala bien, azala à l'aise. Kotia bamoyen no ange, lobi oregrete te? Cardinal esimbi te. Je crois que sapato na balunettes omoni awa eza te ngambo na tiango en jeu. Donc auti déjà na clan ya vote vote, eza religion. Oui. Awuti déjà na religion Papa Wemba. Nakanisa caméra ekofilme na nsima. Baza déjà. Otala déjà ndenge bana na batelemi. Baza déjà. Eza déjà religion. Donc eza tout à fait normal ke mwana ya RD Congo atelema makasi. Nakanisa nga natelemi mpe pete te. Voilà, donc elingi koloba musicien il faut alala bien, parce que Congo eza berceau ya musique africaine. C'est vrai, eloko nyonso balobaka ezalaka neti en dents de scie. Omoni baGrand Kallé, Tabu Ley Rochereau, naza korappeler qu'il a été proclamé meilleur musicien du monde des 50 dernières années au monde. Alors héritage nyonso wana atiki bamusicien ya Congo, donc cardinal aussi, Papa Wemba, grand leader atiki, il faut totika yango te ekende kozinda na baconflit oyo ezanga ntina wana, biloko moko bapambala pambala. Biso toza koyoka son, oyoki na Vertueuse, okoyoka lisusu ndenge alelaki Papa Wemba na jeune na biso Rosette Legal alelaki na kati. Yo moko. Komona na kati ya clip ya hommage ya Papa Wemba esalaki ndenge? Non, Papa Wemba, c'est quelqu'un que j'ai connu depuis mon jeune âge. Omoni place wana bozobenga Grosse Fleur, oyo bayebaki yango à l'époque, ça s'appelait Lucie Rose. Ah, ndenge wana biso ba 17 18 ans na Kinshasa à l'époque, concert ebandaka na 14 heures, esilaka na 18 heures. Omoni Papa Wemba ndenge wana, donc bazobenge Jules Presley. Nga na clip wana nakitisaki elongi na nga moke mpona kolakisa kaka souci wana nango ya départ ya Papa Wemba. Papa Wemba, Jules Presley est parti, na œuvre na ye ekotikalaka seko. Seko. Na obosani te na kozongela lisusu papa na biso Fifi Mondeke, oyo azali manager international ya Cardinal. Napesi merci mingi e mbote mingi na Micho Konda oyo aza na biso na plateau. Nabosani te lisusu Junior Nzambe ya forme na kati ya Paris. Nabosani te mama Salanga Maroc, Datikeli, place ozali, mbote ya trop. Junior Bavu, place azali na kati ya Allemagne, mbote ya trop. Tozokende presque kopusana na fin ya émission na biso avec Cardinal. Cardinal, toyambaki manager mayo, okopromettre ye nini? Parce que ozalaki liboso na frère no ya famille. Nabosani te, na pembeni kuna toza lisusu na Blaise. Ngai koloba yaya na nga Fifi Ndeke, tu sais, omoni Est ce que tu comprends d'abord que monde entier eyetaka? Mais je sais, omoni, na vie, nous, nous sommes des musiciens, bengaka musicien, zo musicien. Nga kuma déjà musicien mpona arrange nzembo, mosika na bino basuki asengaka bongo. Mais pour ozokoya kaka musicien, oh là là. Zwa moto lokola, pardon, zwa moto lokola ye Afifi Mondeke, nayebi te akokosolola na n'importe qui. Motu moko boye, bagage eza te. Bagage. Pardon, omoni, na vie artistique, ngai nalinga te. Cardinal musicien. Bino na presse ezali. Bokoma kaka avoya na TV na yo, avoya na TV na yo, bana Kini, bana Braza, boyebi na nkota studio, ata pembe na micro ya studio apusana te. Écoute, distraction. Nalingi bajeune bazonga mécanique, bajeune bakota auto école, bajeune bayekola mosala, parce que bango baza avenir ya lobi. Ngai oyo lelo nazali mwana ya babozi boziana, nazali mwana ya ba vie na ngai Nyoka Ndongo, nazali mwana ya ba Desalemba, nakozala leki na ye mwana, nazali mwana ya Pourquoi ya Kofi Olomide oboyi? La Fontana danger. Oui, leader, oui. Naye kolobela. Oboyi na Kofi? Yo moto olobi nakomo otangi nga, nayebi yango te. Kofi oboyi? Pardon. Oyebi? Pardon, omoni, journalisme ozela, sur la vérité, omoni ngai mwasi nga. Oboyi Kofi? Omoni ngai, papa oyo ndako napesi ngai chance. Et puis ngai nalobi, papa oyo nakokenda, papa oyo badegwa misika ya Kongo esili ngai tunanga mpona nini nakende mpona na États-Unis, nasata na rap américaine, ata bapeti na ngai. Ata bapeti na ba 50. Babino batika musique na États-Unis. Nazoloba ba musicien. Ah, musicien. Eloko akazi Jean Guba. Okotaka yo akanza, okotaka Papa Wemba, okotaka suna lisusu, ozalaka na droit. Bagage ekemba, okokosa ngai na musique ya souvenir mwa mosika. Kamapa bagage ekemba te, kamapa Wazekwa bagage ekemba te. Oui, nazongaka soki ozwi Wazekwa, nazongi ebie na mokwa Kongo, eloko moko asala kala mingi te. Bino na Kongo ya mboka oyo kala te, boyebeka lwako matiaki bekaka lika bembo nini, mais Wazekwa asalaka effort aconfirme mokili oyo oyo lelo emporte eloko par rapport Wenge ndenge eyaka, ndenge mpe Wazekwa ayaki koimpose, ndenge mpe Cardinal ayaki mpona impose. Nazala musicien limité kaka ya mbinza te, ndenge bamisu bayaki ya musicien ya lemba. Yo koyemba eza Après alobi oyo aboma bato, gouvernement betiki ye. Koyemba. Signora, tozela libato bayebisinga, bayebisinga lelo na ntongo na baninga, Alimatu abimaka te oya kozela mobali batikela ye na baninga, ata mokanda ya poste bazelaka boye te, ekoyebana na bakolo mobali, faute ya nani? Abimaka te. S'il te plaît te yoka nanu tosolola malgré bato batala biso mpe na biso ndenge mpe ayebi bato nyonso tani abeti yango eloko wana ko baleki baleki nga na bilamba ya sika me na te kola kolalo nayoki wana bana bato ozofuta bango yo mpe pardon fondable bafuta ote obeta concert bapesa 2000 francs yo buka na loboko na fikini so wapi yango so na fespa na je crois nayebi identité na kola na boyembi wana te kola boyembi na ozofuta fili wana ozemba ofuta bango ozofuta bango c'est ça le problème. Mais le problème, c'est quoi? Kofuta mutu, kofuta mutu, nga mpe naleka soki na gouvernement, tala nga na groupe ya boye. Et puis pour votre information, pour votre information, eloko na nga loba plus na idée nango. Idée te, bana wana bayebi kolano wana ozofuta bamusicien na yo ou bien kaka vie na biso fimi mondeke moto atia. Oni orchestre mokele, orchestre na bango maintes fois ezalaka orchestre ya gouverneur de la ville André Kimbuta, parce que aza Buwumbu. Ezalaka na sens na lobi orchestre, c'est brigade Buwumbu. Mwana nyonso abotama na Kinshasa awa, moto tout na Kinshasa aza Buwumbu. So moti mwana Paris, babengene parisien. Non, moko mboka na biso. Zela, zela, pardon. Mais eloko ozotambola nango mpona nini? Ozotambola eloko oyo batv mingi ya Congo bazotuna aza nganga, aza quartier bien nini, musicien ya kotamba na mokila boye, somono kaka ya Kofi. Tout d'abord eza art. Somono ya na mona na Maroc. Bakei na Académie des Beaux-Arts. Zela, pardon. Soki na art de la Gombe, okutaka art eza kuna quelque part yolo bango biso art. Après na koexpliquer so oyo mfumu kimpe mpe, kasi mfumu kimpe oyo mokantande, mokantande malipasa, koko na ngai bazalaki chef coutumier na Ozobangisa bato baatalo na poto. Est ce que okotikela nga tala sisprime? Ozobangisa bato. Nasengi yo pardon, est ce que okotikela nga tala sisprime? Vas-y. Malgré toye na émission coutumière, so na bi orchestre ya gouverneur de la ville ya Nzeki Mbuta, nabengaka ye Mowumbu parce que azodirige ville na biso Bawumbu, parce que nga na Katange te, na Katanga, Katange te kodirige Katanga oyo mboka na biso. Lokola batya André Kimbuta adirige ville oyo, sekata fo azwa bacharge ya orchestre oyo brigade Wumbu. Nazoloba yango avec précision. Koko na ngambo apesaki kan luka, babenga bango aliko bayaka, babenga bango baluka mambo. Ndenge mama Mazola alelaki papa Wemba, opesaki moyaka valeur, ngai di avalorisaki lelo bayoka nga nakuti na basi bayaka. Tu vois, lelo oyo ya André Kimbuta, orchestre oyo gouverneur de la ville po azwa charge ya orchestre oyo brigade Wumbu, eza kaka Songo te ke Kasongo basali bahonore ye, mais orchestre oyo nasala yango 11 yango oyo nazosouffrir nango. Soki ye afifi te, lelo oyo aya amanager nga, conduire nga na idée na mayele. Et puis aza moto ya père de famille, aza responsable ya makambo na ye, aza na makambo nde basalaka, tu vois. Mais alingi musique ya Congo, alingi koencadre bajeune. Tala, et puis ye moko eza insuffisant, aza motu moko. Et puis azomérite mpe lobi azwa te poste ya ministre ya culture ya mboka oyo, parce que ayebi ebele ya musique. Olingi nini na kovarie liboso ya méchant ye, bakozwa badelvide ya mosika, bakokwei. Tala papa, pardon, tokela na dimension ya misiki, so kotila dimension mosusu nayaka mabe. Naza capable oyo namoni mpe boye, naza capable me babourgmestre namona bango mike awa mpo nga nakolongola bango na poste. Baza na bachef du quartier. Nazali prince Wumbu, un prince ya Monaco, alengaka na Monaco. Voilà, nakoza sikoyo boyebaki sala biso eloko wana lisusu babisindi moto ayebelaki toke. Moya kobosana ezali te o okomisanga ndenge ndenge osalinga mpona nini bongo. Wana okie la vertueuse, wana okie la vertueuse. Hommage, hommage papa, tongo tongo. Hommage. Bato ya miso mibale bakotambola. Bato ya miso mibale bakotambola o na lolenge Yawe asalaki mokili. Bato ya miso minei bakoluka o. Voilà. Et voilà, original nango yango wana. Ce monde est les champs. L'homme commence les choses. Nasuki ndenge mo na deux vidéo, après nasengi yo yango na suka mponga na okota original oyo. Ok, bato bakokenda kopesa nano bato contact na boyi, babenga nga, baderange nga oyo mpo oderange bamusicien, babenga yo moko, bayeba na baproducteur. producteur na bato bani basunga yo ke baderange nga baderange paka yo esala te pesa bango contact solo wana mona te mona te ezotala yo. Bandeko ya liboso na koloba napesa nimero ya contact na ngai oke bandeko nyonso balingi evre ya kitoko oyo oyo tosali toza nango lelo na maboko balingi kocontacte bacontacte 0900 67 56 13 à la fin. Je répète encore. 0900 hein, 0900 67 56 13 à la fin. Euh, bandeko na ngai koloba mingi pema pasi. Euh, vu que l'artiste international, l'artiste intello, l'artiste musicien patron, fermier, euh, ba domaine ebele hein, encadré de jeunes, ils ont encadré ba jeunes pour la bolinga Congo. Euh, les chats ne mordent pas, bimor bimor, on les lingue pas, bilingela bilingela, on les bête pas, bibetela bibetela, on les tambour pas, bitambola bitambola, on les euh, conseil na kopesa ba jeunes na mokili. Bandeko na ngai, tozala distrait te. Na de jeunes bafandaka na bapoint makambo ya politique, bayebi politicien te. Même papa neti na ye ata député papa asali. Mais distraction ndeko kele mécanique nazopesa bajeune conseil parce que moi nalingaka bajeune avenir nazopesa bandeko conseil tu vois toza na distraction jeune alingi bateka lopanga famille akende poto mon frère mwana mosu na poto ata brique ya pamba 600 francs aza nango te na kini tu vois mais lelo cardinal aotonga na kinshasa tu vois tala tosolola vérité ya mon frère toyede bandeko tokosaka bandeko te nakosala recensement bamusicien nyonso na congo nakoleka na baorchestre nyonso soki chaise osimba yo te nga nakozwa yo si nakoya nao na meteo nakoya nao na phare ya meuble nakokotisa yo pa na maison phare ya oyekola menuiserie naza kaka mpona koyede chef de l'état chef de l'état kaka ya de jeune azosala eloko moko te parce que nabengaka chef de l'état aza papa premier ministre na mama kolia ya mboka etali chef premier ministre papa akendaka mosala mama nde atikaka kolamba na ndako soki population elie bien te c'est eza problème ya premier ministre tu vois nazoloba ba réalité moi je fais que émission kokata yango te tika ekota ezali conseil nga na affrontaka danger nabangaka motu te so obeti nga masasi lelo nakufi okoboma nga solobi te mais ye kokenda nga cette personne na famille na yo akei kateka lopango shaniki babeli na nga te nalobaki oyo ayaka na britane baya so na shaniki bakota na ndako et puis soki moto aketonga na makasi na shaniki ngando akolia bana na ye nalobaki yango nazoloba boye na précision naza artiste na badomaine nyonso art oyo moni eza art naza artiste ya mabema mete nazala complexe mpona kobeta porte ya moto nakende senga ye akopimela ngai nakopesa moto conseil na emporte ebele nazwi conseil ebele bakoba oyo nazwi conseil epai ya fille mondeki grand frère alema poso nzondo kote ozali malgre obeti biso kara makambo eza makambo na yo mais tala lelo ya fille mondeki azoyede yo azoyede yo mpo makambo yango eza makambo na yo ba video so Blaise Nkoli ndenge alobaki kaka soki toteki te soki toteki te 25 sur 20 25 sur 20 nazali yebisa mpe bana ya poto baza partout aza na besoin ya lopango aya et puis nalobaki na baparisien oyo balataka danger bana forme ya danger baluka ngai baluka pourquoi oyo bazanga mapango oyo napesanga mapango apesanga forme nakotaki makambo ya forme zela omoni papa azalaki en vie azalaki en vie papa azalaki en vie papa azalaki en vie mais aigle aigle eza yanga oyo amoni akocontre nga aleka na télévision débat contradictoire ezalaka ti aleka na télévision aloba aigle yanga omoni elamba isifi kaka nzoto endima ba elamba elamba tala richard limbani lelo 900 euro na makolo weston nouvelle collection 900 euro tokosisa émission lelo te nalobi awa toza na 600 euro 600 euro koya na chaussure wana plateau eza pourquoi eza kaka bakanda parce que bazokosa biso na baforme ebele bakoya na bachaussure esila batalon kote oyo oyo ngai inter nalataka makambo ya forme toyebaki niarcos na papa wemba makambo ya forme toyebaki nango bazalaki na bango soki tuli grand père prince bosi bosi na akoloba témoignage oyo nono makambo ya forme toyebaki papa sikoyo génération nini yango clan nini yango eyebi kolata te na makambo ya forme ngai nde natikali na kini na congo na porte garant nazali naza près na nyonso oyo alingi nayebi bana poto Yaya oyo oyebi kaka forme ya danger eza oni pièce oyo bien bien beteki na Côte d'Ivoire. Soki oza nango luka nga mbangu napesa lopango opesaka pièce wana. D'accord, exaucé zone plateau pour la Papa Fifi Mondeke. Toni tosisa na yo afifi Mondeke nini okoloba partout monde tozolanda oyo biso tosisi. Oui, nazopesa mbote mingi na bato nyonso bazotanga bana nyonso baza na Canada, baleki na nga Roger Ndeke, Mondeke, Toto Mondeke, bao nyonso baza na poto, bango mpe baza na Kin. Voilà, eloko tosali kote oyo tozobenga yango Via Nova. Via Nova eza complexe, eza hotel, eza restaurant, eza night club, eza mpe salle polyvalente. Toyei kosala yango kote ya telecom mpo na style oyo eza na bamboka na bakapitale nyonso ya minene. Ovandaka na telecom, ovandaka na Monga Fula, bina kote oyo makambo nyonso ya kitoko eza kote oyo ozomona. Contact, oui, nga namoni ça va, ba contact tokozwa ndenge nini mpona moto azolanda biso? Oyo azolanda mosika akobenga na 099 038 44 41, 099 038 44 41. Donc ozomona même contact yango ozolelalela, azobenga mpona Via Nova. Ok, merci. Eloko nayebisa yo, ya Fifi Mondeke asalaki eloko moko mpona 40 jours ya papa. Vu que ndenge auti koloba wana, il faut vie alobaka nanga, abengaka Gilles et Presley, ndenge vie abengaka kaka. Asalaki eloko mwa bi 40 jours, tozali na Saint Joseph le 4, le 4 tokei 40 jours mpo totelemisa mama. Mama bandi avandi na se, avandi temps ebele. Mama Amazon, maître Eyala que je salue en passant, mama Amazon akotelema le 4 messe. Tokei messe, tolongwe na messe, toyei na couloir, tokobeta quelques morceaux na couloir. Kolongwa na biso wana, tomati na Mbinza Ipene, tokoti vers Ipene Telecom, tokoti na Via Innova. Tobengi bandeko nyonso, babelle fille, bajo ya bien oyo baraisonnaka kitoko, babourgeois, tokutana awa le 4. Tokosala baplayback awa, tokosala playback bachanson ebele. Et puis na salue bandeko nyonso baza na poto lokola Marie Claire Rokika, Mimi Esemba, Kuli Ngange, Claudine Kinwa, mère French nayebi ozongi choc, bayibaki yo badocument na Kinshasa awa na babanke Ngabwa, mais j'espère que le gouvernement ezongi solution mpona yo. Mama posi ozali na salue Francine Chungu, Francine Chungu, petite sœur ya suka ya Papa Wemba. Clarence, na salue ma fille Nesia, asalaka na Okoeta. Na salue bandeko nyonso balinganga, balinganga te, Micho na Mbonda Dodan. Et puis napesi mbote na le major Guy Milambo, la force reste à la loi, celui qui commande, celui qui dirige, le capitaine Serge Boueli. Apesi bino nyonso kovo kisopa. Et puis moto asombelinga chaussure ya 900 euro oyo, Richard Kimbangi, sans oublier napesi yo mbote koto ozali, général Dikita, et puis général Frank Molisho. La force reste à la loi. Merci. Merci, c'était Cardinal Mikoya, David Mumbele, M6, Kosi Nayuda. J'espère que soki bolingo zwa Cardinal, bon, passer na sur www.rd Congo Info. Na yebisi na rappel nous surtout tozalaki na Via Nova oyo ya vie na biso ya Fifi Mondeke. Ba coordonnées eza déjà placé wana. C'est parti avec Exaucé. Toleka.